Bonjour, bonsoir, Babone Nyonso, il y a Adelia Kambi TV officiel, ici qui doit Bibino. Juste, on a besoin d'un vraiment Adelia Kambi. Là, ça encourage à Zobédena, à Zosenga vraiment, la Bino pour s'abonner massivement à la chaîne YouTube de la Kambi TV. Chaîne la Bino, vous a vraiment informé à temps réel, 100% news, parce que la Adelia Kambi TV, la radio de TV d'Abili, le vraiment télévision de vous abonnez, vous passer la caméra. Quand on dit abonné, on a besoin que la Sakourage le temps réel, 100% rouge, parce que la donnée à Kambi TV, la radio de TV Zabili, le but vraiment télévision de vous s'abonner, hein, la Sakourage vraiment salara, hein, Bonjour, je m'appelle Alain Akan, je suis le président de FALMAS, la fondation Alain Massi. FALMAS a pour siège social sur Bosobolo, 74 dans la commune de Kasavubu, ville de Kinshasa en République démocratique du Congo. Elle a pour but de créer des emplois dans le secteur agricole au niveau du plateau des Bateki. Aussi, le secteur de l'élevage ainsi que la pêche au Congo central, plus précisément à Madimba. Les fonds générés par ces trois secteurs permettront à FALMAS de venir en aide aux orphelins dans différents orphelinats de la République démocratique du Congo. Pour l'instant, nous travaillons avec nos fonds propres, mais la venue des différents partenaires est toujours souhaitable. Nous avons effectué quelques actions. Nous avons visité d'un côté l'orphelinat Jésus et mon papa, qui est situé dans la commune de Kaouka, toujours en République démocratique du Congo, la ville de Kinshasa. Et de l'autre côté, nous avions visité des enfants au plateau des Bateki. Pour nous contacter, vous pouvez toujours retrouver nos coordonnées en bas de cette page. N'oubliez surtout pas de vous abonner sur notre page YouTube afin de suivre nos œuvres et pouvoir liker. Merci beaucoup. Merci, très chers abonnés. Vous me suivez partout dans le monde entier. Je suis là toujours, bel et bien, votre humble serviteur Basile au cadre de la presse. Na cadre toujours à Moussala où il y a découverte na mesana osai la bino na Da TV où tu benga Doli à Kambi TV officiel. Beau s'abonner. Donc beau s'abonner vraiment pour que tout c'est longo na bino année au 2021 avec succès, 2022 peut tout avec succès. Merci na la patronne Doli Akambi, maman sociale la s'encourage. Moi Sinzambe, pourquoi pas aussi Koloba. Merci le sous na Montréal il pense. En tout cas, merci Nenge Tata Nzamba Sungyo pour le rétablissement na yo. Donc Moussala ezala ande bongo. Merci mingi na équipe nyonso ya Da TV na fondation la s'encourage. Donc Da TV to kitaki na Wenze ya Bibwa toujours kaka na cadre découverte pour na rosola na ba mama ya Wenze. Ndenge kaka bozomona mona mikolo yo musala ezaka vraiment to solo la trona ba mama ya Wenze. Donc to lemba te musala nde ezoloba parce que TV za radio te to kitaki na Wenze ya Bibwa et pas wapi to kutana na ba mama ya Wenze ba lobby pe ba peseli. Donc elongo na Montréal pense oza na simabilili toujours kaka pour que bozala bien servi na banda kuna bino to le kana image pour te découvrir Wenze ya Bibwa. On y va à l'image. Awa bat basala la kana ile kwana mutanza na solide pona mwendo ma solide. Pesa kwa bado ba. Mama Sabina Mbote Mbote papa. Ah, tout ça na Wenze. Ah, tout ça na Wenze ya Bibwa.
toza na wenze ya bibwa kombo ya wenze oyo c'est-à-dire que quartier bibwa nyonso tu badépendaka kaka na wenze kaka na wenze oyo oyo nde eza wenze ya mwa monene me bakwakwa mosusu ezali po bato batiaka alors combien de temps déjà yo osali na kati ya wenze osali oumeli na kati ya wenze osali bambula boni au moins 10 ans 10 ans na kati ya wenze c'est-à-dire que eza wenze au moins 10 ans donc depuis oza na wenze oyo difficulté nini yo okutana nango déjà na wenze oyo difficulté oyo nga namonaka na wenze na biso oyo po biloko oyo na zigila tosombaka biloko chere tokoba awa totekaka mwe chere olia orekipere mbongo na onye kosombeli yango kuna awa eza lokola tozoboma mbongo biloko mpenza ezotekama na ndenge esengeli te alors na wenze oyo ndenge botekaka boye c'est-à-dire que bato nyonso mpe ya quartier bibwa comme eza wenza monene bino bato botekaka biloko kolia na journée botekaka ndenge vente ekendaka malamu ça dépend mokolo na mokolo mokolo mosusu okotia biloko boye okotiaka mpe omoni mwa mbongo na yo mokolo mosusu okotiaka boye biloko ezokende mpenza mingimingi te neti batomate oyo osombaka yango carton mobimba to osombaka yango kaka bapièce par baboîte nasombaka dizaine wana ezaka combien neti oyo na zigila tozosomba yango dizaine nango eza lokola 3300 alors bino botekaka sikoyo boîte boye combien boîte boye totiakaka yango 400 eza ya kokita to eza komata eza ya komata eza ya komata matungulu awa ozoteka combien namoni betikete awa otie 200 francs na 100 francs siko file bosombaka combien oyo file nango tosombaka yango mikolo ekomi 100 000 ya bakongo oyo ya poto eza na ba 60 ba 55 000 po chargement oyo ya bakongo na ya poto ekeseni Sabina obi matungulu ya bakongo na ya poto siko litungulu ya bakongo na oyo ya poto na oyo zouta poto différence nini ezaka wana différence ezalaka kaka oyo ya poto epolaka pamba te mais oyo ya biso ya bakongo epolaka pamba. Alors pourquoi est-ce que ya poto oyo epolaka pamba te na oyo ya bakongo ezopola pamba ya poto eza moins cher que oyo ya bakongo ya bakongo tosepelaka nango mpo yango ezalaka na chargement malamu donc congolais alingi kaka quantité ke qualité ya bien ya monene malgré ezopola pamba mais yango eza monenaka mwa bénéfice. Alors lelo dati biso ekiti na wenze ya bibwa mpona kosola na bamama na kati ya wenze. Alors liloba nini ya suka oyo okoki kozala nango kosadresse surtout na bakonzi ya mboka oyo baolanda yo oza mpe suivi na mokili mobimba mpe baolanda yo liloba ya suka nini oyo okoki koloba na kamera ngai nazokadresse na bakonzi ya mboka biloko oyo nini talo ezomatami mpona moyen de transport ya kolonga na bamboka mpo ekoma kote oyo yango wana ezoboma biso ata moto asombi eloko na ye moins cher mais transport ekokute echien ntango ye akoya boye akotanga na mbongo na ye nyonso na transport ye mpe akomatisa yo mpe okokende ozwa osombi yo mpe okomatisa nde ozomona mokili na biso ezaka bongo transport moto ezoboma biso douane moto ezoboma biso. Merci beaucoup. Eloko ya transport ozoloba même ata bamama ya wenze ya liberté na marché de la liberté tozalaki wana bamama mpe balobaki kaka likambo ya transport. Merci mama Sabina na point de vue na yo oyo opesi biso mpona mokolo lelo. Merci wana toza kaka toujours na kati ya te problème eza te tokoyaka kaka toujours mama. Merci toza na kati ya wenze ya bibwa toujours kaka mpona kosola na bamama donc omoni ke eza wenze moko boye oyo eza liesa vraiment presque quartier mobimba ya bibwa quartier ya bibwa eza monene mais wenze eza moke ozomona awa presque nyonso tu ezali mapa ezali nyonso tu eza fumbwa mwamba donc nyonso tu yango eza
tozala kaka toujours na kati ya wenze tozotambola kaka toujours donc nyonso awa ezali wenze oyo eza wenze déjà ya kala parce que mama Sabina kuna alobi asa déjà 10 ans na kati ya wenze c'est-à-dire que eza wenze ya kala bomona ke eza bapoisson lipanzi cuisse yango oyo soso nyonso tu yango mbote mama lelo dati vi toye kokutana na bino na kati ya wenze oyo alors wenze oyo kombo nango babenga yango nini nzo babenga yango wenza bibwa alors liloba lini okoloba nano ndenge chaîne DATV toye lelo na wenza bibwa en tout cas na sepeli makasi parce que namoni la première fois onanga moni ke bino boye awa en tout cas nakosepela boyaka mpe na basanza bo retenir ndenge nini tosalaka ndenge nini totekaka ndenge nini tosalaka mosala parce que so bokei eza lokwa bokei botiki biso dans l'université boyaka mais na sepeli komona bino. Alors maman sans plus tarder tokena na biloko oyo ozoteka oyo eza nini soso oyo ezali soso babe yango pouleni lokola eza na sachete babe yango pouleni sikoyo boye combien boye moko eza na 6500 mama tombola nano soso moko donc soso moko boye 6500 alors bosoma ngo na carton bon tosoma ngo na carton combien carton tosoma ngo na 53000 parce que ntango yo oteka soso moko pièce moko 6500 nani osomba 53000 est-ce que bénéfice mpe ezalaka bon na ndenge totekelaka tolandaka ebele te essentiel oteki oyo ozwi quelque chose ya olesa bana mwa likolo wana tozwaka mwa moke kaka mama est-ce que boyebi ke ndenge bosalaka commerce oyo bavma mitema minene parce que na moke oyo ozoloba ntango so bénéfice ekozala ya 5000 francs na carton peut-être que ozofutela ndako bana bazotanga kolia ya bana awa na wenze fo futaka tike ata 200 francs bofutaka na meza mbongo parce que mbongo na biso ebandi na 50 francs alors la transport na ota mosusu utaka mosika utaka commune mosusu ozoya awa na nsele mpo na oteka est-ce que vraiment ezosimba na ndenge bootekela bon normalement liboso ebandeki kosimba mais sikoyo ezosimba te parce que biloko emaki makasi biloko ekomi trop cher tozokoka kosomba yango te mais sikoyo soki oke kotala omemaki mbongo ndenge mosusu toka okóma kuna niveau kuna okomi kuna omoni biloko emati mwa okoka kosomba biloko eza te olioke ozwa 5 carton okomi kozwa 2 carton omoni ke yango ezopesa biso mpasi nde sikoyo tolingi bakitisa biloko po admi toyeba ndenge kosombela alors neti awa na poisson awa boye poisson boye combien poisson moko 2000 mosusu apesinga 1500 moko 2000 fois mosusu apesinga 1500 mama TV za radio te tombola biso kaka poisson moko qu'est-ce que na monde entier baolanda biso poisson oyo boye 2000 francs bon nayebi te ndenge botekaka kitisa na o mama ndenge botekaka poisson carton ya poisson bosomba yango combien bon carton ya poisson normalement oyo eza na 150 000 carton c'est-à-dire que yango eleki soso na cher parce qu'on a 150 000 francs na koteka na yo na batransport na yo na baporteur peut-être qu'il faut bamema place bakitisaki yo bakomisa yo tout ça il faut bamema place osombi mpo bakotisa na kati ya bis est-ce que ndenge otekelaka ekendaka ndenge nini mekana bon normalement ndenge totekela ekomi siko moins par rapport nde tozali papa tozokoka te bacarton ezalaki na 100 okoteka na ndenge ke bokose retrouver lokola mati 150 tozose retrouver te essentiel kaka oye ozoli mwa bana ta mbisi moko bake kolia parce que ozanga yango na ndako te parce que soki ozangi yango ekomi mpasi donc normalement nde tozosombela yango na batransport na baporteur eza insuffisant ekomi mpasi makasi yango tozosenga bakitisela biso biloko tala. Ok, merci beaucoup maman. Tout le monde a mis ça presque. Mais tekaka na yo pe parce que tekaka na yo a oyende pona oteka biso to yenera pona ko visiter bino na wezela bino. Tekaka na yo
na mesa naoza presque na nyonso tu mipanzi nyonso tu nini babengaka soki na mikila nazomona na babiloko mna nayebaka mpenza bien donc babiloko nyonso tu ozoteka lilobano ya suka parce que namoni bakiliante batondi liboso ya mesa lilobano ya suka message ya suka oyo okopesa na bakonzi ya mboka na bino ya biso eskize vraiment bo eskize nga lingala donc bakonzi ya mboka na biso liloba suka nini okoki koloba parce que mpe bacontener eyaki déjà mais nanu bafongoli yango te alors nakofongola ndenge bakofongola bacontener wana bino bato botekaka bapoisson na basoso na bacuisse oyo parce que yango nde biloko ye bacontener eza ebele peut-être soki nzambe asuni tokofete nango to bakofongola yango après bafete alors message nini bio okoki kopesa surtout que bino bateki bapoisson na basoso na bacuisse bon message nange eza boye omoni ndenge olobi bacontener ye toboyi te auparavant bayebisa biso ke biloko ya gouvernement ezoya mpo nini batekela biso toyeba ndenge nini kosomba mais biloko yango eyaki te tozomona kaka monte ya biloko ezomata kaka talo prix ezomata kaka talo alors ke biso mpe basombi tozokoka kosomba susu te na bango mpe bato ya chambre fat kotekela biso bazokoka mpe kotekela biso mpe te sikoyo biso tozosenga gouvernement biloko na ye eya akitisa talo na ndenge ekoki parceke toyeba ndenge nini tokoki kosala parceke bachambre fat ekufi batala batala monta donc ekomi monta mingi makasi sikoyo tokosala ndenge nini ebongi bachambre fat etonda biloko bakitisa talo tosomba mpe na ndenge talo oyo ekoki parceke misala eza te bato balia malamu bato bazolia malamu te mbisi moko bazokabola ngo 10 personnes osikoyo tokolia ndenge nini waputa somba eloko fo calcule na ndako naza na 30 personnes okolesa bango ndenge nini ozomona ezopesa biso pasi baya na biloko comme ça biloko bakisa talu toyeba ndenge nini ya kosala ya kosoma mpo biso mpe tolia bien tozala bien peuple azala bien susu na ngai ezalaki yango wana. Merci beaucoup mama nasepeli mama nayebi te soki okopesa biso point de vue par rapport ya liloba moko outi koloba ngai nalobi boye omoni nayokaki ke biloko ezoya mais aza na place ya kotia te bachambre froide wana bazoboya tokotisa biloko na ye atonga bachambre froide na bacommune na biso nyonso ya minene mpo akosomba baappareil ya bien kuna bamashine ya bien atie sikoyo biloko wana evandaka na chambre froide wana nde atekelaka biso sikoyo bayebaka banani oyo baza na bachambre froide na kati ya Kinshasa basomba te biso nde tosombaka bato ya bapetit moyen bo basombaka bango bato ya mbongo ebeyebaka kosomba lia mosusu 100 carton 1000 carton bakesu kotia kuna bamatisi talo likambo eza na yango wana. Merci beaucoup alobi vraiment kitoko makasi boyende ezalaka vraiment toza toujours kaka awa na kati ya wenze bibwa tozotambola tozosolaka toujours na bamama omoni wenze oyo eza vraiment plein toza awa na bambinzo mayebo bandakala biloko nyonso tu awa eza donc nyonso tu awa ezali mbisi ya mai yango oyo mama oyo babenga ngo nini bacrevete yango oyo donc nyonso tu biloko mosusu ape oyo boomona oyo bato balingaka kolia nyonso tu yango vraiment eza wenze moko boye eza vraiment na biloko ebele kasi wenze malgré eza mokeme eza na biloko nyonso tu wenze oyo yango population ya quartier bibwa talaka quartier bibwa eza monene vraiment mais wenze yango oyo elesaka quartier bibwa alors tomoni ke na mesa oyo nyonso tu evimba oyo eza ya mama na biso awa bonjour mama mama dativi lelo tokiti na wenze ya bibwa mpona kokutana na bino bamama ya wenze oyo kosola na bino liloba nini okoki koloba nano surtout mpona chaîne oyo dative ne toye na wenze liloba nakoki koloba mpona biloko yango emati makasi tozozwa lisusu bénéfice te ndenge tobanda kosombela biloko kala na sikoyo diferent ezali ya makasi tala neti oyo ndenge totie basaki na se awa nyonso eza biloko te basaki eza na se awa mwa biloko eza ka moke chere nde eleki tozwa lisusu bénéfice
C'est-à-dire que boche basaki na kati ya bassin. Na kati ya bassin. Oh, evi kaka. Evi kaka. Soki totie muke wa kwemona. Emonana na. Alors maman, biloko siko bosombaka ndenge nini botekaka ndenge? Biloko tosomba ngo par kilo. Tosomba ngo par kilo na sita. Ndenge tobanda sombela ngo kala, na ndenge bazo mesure yango sikoyo tozwa bénéficité. Nalobi ndenge tobanda sombela biloko na biso tosomba ngo par kilo. Siko ndenge badolar yango emati biloko yango bénéfice nyonso bazwi moyen tosomba lisusu biloko ebele eza te nde yango wana totie basaki oyo na se boye basaki eza na se basaki eza na se awa tosomba biloko moke nde totie likolo ya basaki oyo po emona ifale dollar ekita po biloko na biso tosomba yango na dollar. Soki dollar ekiti na biloko na biso pe ekokita tokozwa pe bénéfice po yango pe ya malungu toza na yango te biloko ndenge mati siko tokoteka ndenge nini. Ok, merci beaucoup maman. Oumeli na kati ya wenze oyo? Na umeli. Ça déjà combien des années? Ça fait déjà 8 ans. 8 ans na kati ya wenze. Est-ce que c'est réellement pendant que wenze oyo ndenge eza boye kaka ndenge na moneli yango boye kaka ndenge mpe baotala yango na PV boye? Yango ndele saka quartier monene de quoi bibo o. Yango ndele saka quartier o. Merci beaucoup. Tout ça toujours kaka na kati ya wenze. Merci maman pour na point de vue na yo. Donc mbisi pe yango yo. Hein? Bat balinga olia mbisi yango nyos pe zaka kaka na kati ya wenze bibo. Donc mbisi pe yango yo. Mama mbote. Mbote papa. Ah on est mesa na yo. Mesa na ngai. Dati vile loto kiti pona osola na bino na wenze ya bibwa oyo babengaka wenze ya bibwa liloba nini okoloba wenze bibwa eza na ngombe eloko ezopesa biso pasi po biloko eza ya komata biloko emati par rapport à dollar pe emati ozomona yango ozomona tozosouffrir biloko tozosomba ngo en dollar donc ntango ozokende kosomba biloko oza na mwa fond ya moke biloko eza na talo ebele moyen tozwa ata bénéfice po tolesa ata bana kotangisa bana eza te ntango bana bazokende na ekolo kuna minerval kuna ebele sikoyo biso mpe kote oyo fond eza te mais minerval ebele gratuité mpe ezali ti gratuité ezali na nini bino botangisa bana na gratuité te tokozwa ngo wa c'est-à-dire que koto na bibo gratuité ezalaka eza te tozotangisa bana kaka na bambongo kaka na bafrais scolaire siko mama toke nano net awa na badetail ya oyo otekelaka oyo na ndenge ozoreklame biloko eza komata tusa mbisi oyo boye kombe nsima nano mbisi moko neti mbisi oyo nazoteka ngo 1500 mpo na nini nazokende kosomba valise ya mbisi oyo tobandaki kosomba bane ekule kuna valise ya mbisi tozosomba tobanda osomba ngo na bane ekule parfois na 80 000 francs okoya koteka mbisi oyo na ba 800 francs pardon mais lelo tokoma kosomba valise ya mbisi oyo tobanda kosomba na nekule na 80 000 francs congolais tokoma osomba ngo na ba 150 000 ba 150 ba 180 po tango ozoya na mbisi wana et puis tango ozosomba mbisi wana bamama manevre nde bato bazoboma mboka oyo mpe lisusu c'est-à-dire que bamama manevre wana mpe parce que na marché de la liberté mpe bamama mpe balobaka likambo ya bamama manevre wana parce que bamama manevre wana ntina na bango ezaka nini bamama manevre wana yango nazoyebisa l'état azwa solution na bango bango mpe surtout bazobakisa biloko talo mpo na nini nani commerçant akoki koya na marchandise na ye aye nango na kati na wenza koki koteka na prix ya malamu mais mama manevre koya kobloke biloko wana abimisi ni 10 francs na commerçant wana abloke biloko wana ekomi ya ye ozo comprendre commerçant koki koloba ke biloko na nga oyo bien valise ambiso nazoteka ngo na 50 000 na 50 000 francs congolais mais mama manevre akoloba ke ateki ngo na 50 000 wana aza yumat tango yo ozoya kosoma biloko wana azoyi biso valise ambiso ebandi 150 akobetoka 150 000 tango kodebatre wana mais commerçant ozoyeba bien ke biloko ne wana oye mpe alia na kati wana bokoya kosuka na valise ya mbiso wana commerçant parfois atie adimeto 50 000 suka ye akolinga ke alia valise ya mbiso wana 100 000 ocomprendre 100
000 wana déjà au lieu que ozwa bénéfice wana oya koteke la population na moi prix ya bien et que na mbongo ya valise moko après nango yo ye mama manevre wana zo louer mesa wana neti ngabwe na mesa oyo nazo louer ngambe na kofuta mbongo ya mesa wana na biloko yo o ngana mbongo ya ngana zo teka mais ye akolinga ke mbongo yo muto zo kosomba mbisi ozwi susu manevre musinga opesi ye lisusu opesi mbongo ya valise wana 100 000 ye asi ale déjà mbongo ebele na kati ya valise wana après pozwa valise okende nango te akoloba musinga ya mesa musinga ya mesa wana ezobima kaka na kati ya valise wana koseka te papa tozo souffrir biloko nyonso na kati ya kisasa ezaka na bamama manevre tozolia lisusu te bénéfice eza susu te sikoyo yango ozomona moyen biloko ekita eza te mponga na sombi biloko na nga kuna na 100 000 plus manevre na ye parfois 5 000. C'est-à-dire que ba commerçant batekaka bien ba maman manevre bazomatisa commerçant akoya kote aye na bulu ya koteka malamu mais ntango yokoma na terrain bamama manevre bamatisi bon yo ntango ozosomba wana okolingaki oya mpe ozwa ataka mwa quelque chose mpo bana bazwa balia ozomona. Ok, merci maman olobi mingi bilobano ya suka surtout na bamama manevre mpo yo oza na kanda ya bamama naza na couleur ya bamama manevre moko kosakana te alors l'état azwa solution na bango alongola bango nyonso alongola mutu nyonso azwa moyen koteka po commerçant so aya na biloko ne na kati ya libongo ateka biloko na ye ateka biloko ne ye moko biso to ya kosomba na commerçant nde omona pe na koya boye na mbisi na ngai 1500 na somi na commerçant bien na kokitisa ngo na ba 1000 francs ba 800 francs ozomona nde l'état azwa disposition na bango. Merci beaucoup toza toujours kaka wana na kati ya Wizabibwa. Merci na bandeko balandi nyonso tu ya Doli Akambi TV officiel. Merci na bino nyonso tu bozakana mpona kosoutenir biso surtout ke na ba prière na bino parce que musala oyo biso tosalaka ezaka vraiment musala mama tokuti ozokata teka yaya somba na yo parce que awa sombaka na yo parce que awa tosomba mama yo mpe na fumba oyo mpe bamama manevre mpe baza te sikoyo bino fumba oyo bosomba yango wapi bato bayaka koteka na pascal bautaka nango eutaka kananga ko na pascal bosomba nini baboti boye to 4 bottes boye 2000. 4 bottes 2000 francs. Siko mikolo ba komo teka 3 bottes 2000. Donc mikolo komi 3 bottes 2000 francs. Alors ndenge yo osomba na ndenge ndo kosomela kala. Tekaka na yo parce que awa boyende pona koteka neke d'activité ko visiter mais boye pona koteka. Allez-y comprendre que tous na kati ya ONG pour mama teka donc pour que bana balia donc pour mama teka tout ça pour que bana bazwa pe minerval donc biso tozakana toujours kaka pona bango tozakana pene na bango pona kosolaka na bango de temps en temps et surtout que pona condition de vente na bango na kati ya bawenze. Merci. Opération laisse orphelin na mois de décembre lelo déjà tu vas le dire Tozo de la Bino, merci à papa pasteur depuis Londres. Oh, il a soutenu la fondation, la s'encourage de temps en temps. Et papa d'Activi Mobimba, merci à personnel, nous surtout à d'Activi. Merci. Ticket de Zambalo, la Azala Nabino. Nous sommes là, maman, tous les gens qui ont été maman, nous pour tout la nettoyer, maman, c'est ici. Nous découvrons peu Fumba, parce que ngapela ingaolia fumba makasi pe bafumba ngo basomba ngo ndeni bateka ngo ndeni po tamsusu ngamo ko pela ngo bandokelo soma ngo place ngo basomba donc yango la tozo solana mama tozalaki awa ke 3 bottes boye bosomba ngo bokomo somba ngo 2000 francs na kalabanda ko tekela bino 2 bottes mais lelo komi 3 bottes 2000 francs longo na 3 bottes na kalabanda o teka 5 bottes boye 2000 si ko ba ko teka 3 boye 2000. Alors, ndenge bosomba siko na lelo 3 boye 2000 francs. Est-ce que côté kanabino na kosomna ekene ndenge? Ezo simba tata muke bénéfice ezate, ezo teka ya musuku mbongo ekwe yoke de façon ya nyongo. Alors,
c'est-à-dire que ça que transport na bango nde eza ya komada pour que bakitisa bongo réduire nombre de bottes oyo banda kotekela bino to problème eza nini oyo esali mpena ke biloko yango emata bato batekela fumba bao batekela biso balobi ke fret na niveau avion fret na bango emati loko bafuta fret na bango share na $3 eza likolo bango mpe bamateli biso fumba mpo bazwa moya ofuta fret na bango mpona partiaka na est-ce que pourquoi nanu eloko oyo eza ya biso moko bakongolais parce que na avion wana eza kaka ya biso moko bakongolais na biloko kolia oyo eza ya biso moko na bato baoteka biloko wana eza kaka biso moko bakongolais pourquoi tokozalaka kaka na motema ya komatisaka biloko nayebi te soki okoki kosadresse nanu surtout ke na bakonza mboka na biso epuis bato oyo mpe bakambaka nanu kote wana ya transport ministère ya transport nayebi te soki okoloba na bango nini parce que yo oza na kati ya wenze yo nde moto ozolesa population eza bango te mpo bato bavandi na baquartier neti babibwa awa akokende te na aéroport kuna to akende na Pascal Place bakitisela yango kuna akende somba donc aoya nde awa epa na yo na wenze ko bino nde bato boza source oyo bozomona na direct na population epe eloko nini okoloba surtout na ministère ya transport papa tokoloba nini ata tolobi tolembi changement eza te ndeti biloko lokola kasa fumba eza eloko okomata eloko lokola fumba oyo ezobikisa bato bato ebe baliaka misuni te baliaka makasa baza bata régime mais biloko ezosunga biso bani kotiango kaka chere fumba kaka chere tosomba yango chere koya koto bénéfice eza te bana bazolia awa ozotangisa bango mibali bazala su te mibali ekoma bamesa siko mesa yango ozosimba te bana bakotanga na nini kuna mpe minerval elobi ngai oyo bakotanga na nini pasi kaka likola pasi leta asunga biso ok merci mama komona nini Maman Marthe a participé point de vue par rapport à Fumbwa, n'engé bango pe biloko eza komata surtout le Fumbwa pe eza komata makasi. Wana tokomi na suka vraiment ya entretien na biso oyo tozaki lelo na kati ya wenze ya Bibwa mpona kosola na bamama na kati ya wenze ya Bibwa. Tokomi na suka ya entretien na biso tomonani à la prochaine numéro. Merci beaucoup parce que vous avez vraiment ébélé, vous disposez batana bino pona kolanda Doli Akambi TV officiel na cadre car toujours n'engé to mesana au la bino ba découverte. Merci na bino nyo surtout ba ebozaka wana pona ko soutenir biso. Merci na bino nyo surtout ba ebozaka wana pona ba prière et puis merci na ba pasteur nyo surtout ba soutenir Da TV na ba prière. Pourquoi pas qu'on le appelle sous merci na papa pasteur depuis Londres au Azakana donc pour nous soutenir DATV na fondation la Sancourage opération les orphelins na mois de décembre au Karato comme toi qui est déjà na souka ya moi donc tout ça là que toi arracher les pamboli et longo na ba orphelin na biso pour na relier sa bango comme il sa bango na fin de l'année oyo donc pour que toi arracher les pamboli na toko année 2022 avec succès merci mingi na Montréal Ponce merci mingi na la patronne Doli Akambi, merci vraiment na bandeko nyostou balandi Doli Akambi TV officiel, merci na bino nyostou, merci mingi na sagesse mayamba depuis Luanda, merci na EFI central tomonani à la prochaine numéro, ciao.